pour lui que la cousine puisse venir vivre ici en Europe. Par exemple, si mon père a fait ça, la cousine a fait ça, va bien. Alors, ça, la vie en Europe. Bah, moi, je veux vraiment vivre avec toi. Si tu veux aller au restaurant, bah, pour moi, je vais t'amener. On a dit le boyo qui s'abandonne, n'a pas si on n'a pas si. Maman, Balandinio, Soya Belinda, Ben Sivi, la famille, comment allez-vous? J'espère que vous êtes bien, Gapenaza bien, par la grâce de Dieu. Tokutani na rubrique Nabiso, ma solo ya ba maman, na lingibino mingi, ba maman, vraiment merci d'être là. Merci de partager les vidéos, d'aimer, de mettre les commentaires. Yakoba qui sa oyonga la zangisi, toza la ma solo ya ba maman, bandeko, toza poto solo la. Tozo en plus, ya ma beto longola, ya malamu, to yeba malembe, ou appliquer ango, vraiment, puisque toza la malamu, toza wana poto se corrige. Petit à petit, toko za la ba femme forte, toko za la ba femme sage, et kimia e koza la, na banda kuna biso, na ba famille na biso, na ba proche na biso. To ye na di solo, ya lelo nde konanga, ya papa moko ya bozui, e belé. Lisusu ba papa o ya bozui. Papa moko azala ki na bozui. Ebele azala ki riche moko na ville na e, village na e mobimba. Yende moutu azala ki na bozui. Kole kabatu nyonso, le plus riche de son village. Alors papa wana, malgré azala ki na ba mbongo ebele bongo. Aloba ki ye akoki ko balate, akoki ko botate. Akoki pe ko zwa ba travaye te. Mais le plus riche bande konanga a koki kozwa moto moko te songolo pakala aya kosunga ye na misala azala ki fier na kosala misala nyoso ye moko na zana mbongo langa je suis le plus riche pona ko boya ko pesa ko kaba alobaki soki na lingi mwasi na kosala lokola baninga ifo mwasi wana na soki pe na ye na bala ye deja na kobimisa mbongo na lati sa ye, na le sa ye. Alors, er toko bota li sou bana. Non. Na kosunga li bota te, na kosunga papa te, na kosunga mama te, na kosunga batu te. Mbongo na ye, ezala ki pona ye moko. Alors, papa wana, il était fier de lui. Asala kamisala nyoso ye moko azomi kumi. Saboza la loko langa. Nga ina zama kasi. Na ebi kosala misala. Na zala kana bezo ya batu te. Bino boza ba feneyon. Bino bolingi kosala te. Nga ina lamba kanga moko. Na sala kamisala na nga moko. Tu. Chek tongo. Akendaka kubimisa mai. Na libulu ya mai ndenge to yebi na papui. Po a zwa mai wana ako sale la yango toute la journée abimaka 9h nyoso ya tongo ye wana ako zwa sona ye ako zwa babidon na ye ake koluka mai me puyo wana asala yango kaka na lupangu na ye abongisa yango kitoko bande konanga mokolo moko papa wana lokola momesano ake na 9h ndenge zalaka mai tondaka ake nde kubimisa mai ako tipe na kati po itabimisa mai. Erreur et salemaki, bande konanga. Papa wana azindaki na kati ya libulu ya mai. Ya puyo wana oyo abimisaka mai. Papa wana azindi. Alors, tango azindaki, akomi ko ganga. Boya kosunga ngai. Au secours. Nani akoya ko pesa nga loboko. Nani akoya kosunga nga. Abele laki papa wana. Po amona ki ke mouta ko sali sa yazate, abele la taba voisin ya karti ya kote, ba ye ba ke azwi likambo. Yo mouto mouna rake, soko vandi yo mouko zana, kimia o zalez. Papa abele li, voisin o yazara ki na pembe nina ye ayaki o sko. Alobi, voisin na ngayi. Azindi na libulu azo bele la, na kima mbangu na kendo sungayi. Voisin na kima kimbangwa yaki na lombango bande konanga.
akomi na libulu wana ya mai amoni voisin na ya zalaki na se alobi papa ndeko pesanga loboko na benda yo posoki uzabu ena kokoka tenga na telemi makasi na za na position me na za na lingio pesanga loboko na yo o matisa loboko na olokolo za na se o pesanga loboko na benda yo po bima na libulu bande konanga voisin wana banda banda ki kosenga papa ana loboko papa wana lokola mesana ko boya ko pesa azomona lokola soki apesi loboko ba principe na ye ko simba te ya ko kaka ko pesa te voisin zo senga lokola papa alobaki ke ngana makasi ngaba edaka ngate ngana sala kama kamunyoso ngamoko abosani ke na moment na zaraki vraiment on a besoin de songi oui po ayebaki mais aboyi basunga ya zo luka sala makasi na ndenge na ya bima mais mutu azaraki oya tchaki loboko oya zo bele na papa pesa kaka loboko ngana benda yo puisque ngai na kokoka kokota te pona bimisa yo ngai na bongami yo pesa loboko na benda na bimisa yo papa wana aboyaki ko boya boyaki papa oya bozu ya bokondi atikali na kati ya libulu wana mai lokole zalaki moma oyo mai yaka ebelele kaka mai yaka etondaka papa wana se noyaki pe akufaki alors bato na mboka bavandi basage bavandi baye kokanisa balobike ah papa oyo ya bozwi c'est vrai que bozwi na ye abandaki ko partager yango na moto te c'est vrai que abandaki kolinga ko pesa te baye koyebisa voisin wana balobi peut-être ce qui oyebisa ki ye papa zwa loboko nanga po obima comprendre ce qui papa oya yaki kusunga ya voisin alobaki ke papa zwa loboko nanga simba yango po obima peut-être alinga ki azala sauvé po ayebaki ke non eza ye mutazo pesa loboko te me ba pesi ye loboko et comment ki trop tard bande konanga papa wana yake kufa akufaki na bomengo nyoso te akufaki atikaki bomengo nyoso azalaki nango l'homme le plus riche de son village mais akufi atiki bomengo nyoso likolo ya kozanga kokaba likolo ya kozanga kopesa eza na bato na vie bande konanga bamona kapasi pona kotombola loboko kopesa aza nango me akopartage te eza ya ye mingi bakufa batika bambongo na bakonte me na moto boyo koyeba te ke mutu anazalaki na bozwi akolia malonga te akolata malonga te akosunga pe te akosala pe loko te mbongo na ye azobomba abosani ke na mokili oyo tozala bapaya nzambe apesi biso opportunité ya kosepela na mokili oyo tozala nango ekonomi eza malamu mais avant ko sala économie ko yeba ete na le na meli monyengo aza pembeni nanga aye ko lelanga na luki na pesi ça ne sert à rien ko boya ko pesa pona ko lakisa ete yondo koki bato mosusu pe ba luka ba sala ba zwa na moto ki na bango oya yo eza ya yo papa wana boya na ye ko bala papa wana aboya na ye kobota aboya na ye kosunga me nzambe apambolaki ye na bozwi ce n'est pas grave ozo continue na bozwi na yo me okomi na pasi baye kotandre yo la main balongola yo na pasi ozali peut-être soki papa wana abikaki akokaki kozwa mayele alobi ke non ah mbala nsima nazwa ta batravailleur po soki likambo ekomeli ngai na place oyo na kati ya ndako nanga moto aza te voisin akoyoka te ekomelinga na libanda moninga ya yoki asunginga nazwa mayele na change mais papa wana azalaki na motema makasi lokola ye azalaki fier ayebi ke ngai napesaka te ngai oya ngai nalukaka na moto ki na ngai nakopesa te nakopartage te moto na moto alukaka na ndenge na ye akendaki na mabe ndeko nanga moyimi ba maman tozala masolo ya maman na ba masolo na biso na ba histoire na biso na ba conte na biso tokozonga kaka na kote ya biso ba maman puisque biso ba maman nde toza base
Balobi, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Alors, biso ce qui te vit à malamo, de te partager avec ma papa, na ma famille, na bana, et za la kande bongo. Yango to benga kama sobe à ma maman, puisque maman ce qui a vu, mboka et se beli. Ba maman, to yebi ke eza na banda komo souso, so ki okoti. Ata ju ya pamba. Soko sengi te wako pesa ote. Ndengi za wake mwasi ya mayela mwini bapa ya baye nandako. Ayeko propose papa, mama, mwana, okomela nini, okomela te, okomela mwaji. Loba ke ezanga. Soki ezangi ata mai. Soki pe mai ezangi conscience na yo yebike a. Mopayo aye akutani na periode oyo na zangi ata mai. Me soki na za wake nango. Naza moto ya kupesa, wane za malamu. Me ba oyo ba koka kako yamba batote. Mopaya ye nandako atako propose ma ya pamba. Atako propose ju ya pamba. Oko vando telimiso. Tiso ki mongon weka uki osengi. Ah, nako ozo ata ma ya umelate. Non, ba mama. Ndako yamba kaiza ndako ya lipamboli. Kopesa eza lipamboli. To zala ka ba mama ya moyibi te, to pe ba papa ya moyimi te, to ye ba kopesa, e nzamba pamboli yo, luka o ye ba kopesa. Luka o ye ba kopartaje moninga zangi o pesi. So ki pe ya ko bomba ezali, pourquoi pa? Me li boso ya ko bomba, tala pe ba ninga. Tala pe ba oyo ba zo zanga. E ba zui ba zala ka to ye ba ka moutu a zui aluki, aluka mwa moutu a sala po na ye. Ba esclave te me moto ko sala po e ko sala wana zo sala e permettre ya zo ta lipa ale sabana me yo zana ko zui o bomba yango pona yo moko o partage akate o pesa akate et tu es fier de toi. Les riches l'a été fier de lui mais tango akufaki atika ki bomengo nyonso soki a botama ki na bandeko bandeko wana nde peut-être ba ko profiter na bomengo na ye mais soki a botama ki na bandeko te kaka babola ba chef de village bato baza pembeni na ye bango nde ba ko hériter na biloko wana ko pesa eza malamu kuzala na mbongo na bozwi eza bénédiction po epesa meli moto nyonso te mais tango zana ngo luka na ko yeba ko partager na baninga o bazangi. Qu'on partage ma savoir-faire. Qu'on partage moi et loko ya ko lia, moi ya ko mela. Touti ka makambo ya ko bomba bomba. Qu'on laisse ka bana kaka ba pat. Mais bana, bazana, ozana mosolo, ozana bozui, ozo bomba ka ke mbongo oyo, il faut na futa na woli kelemba. Touke na wo se ko na sans wana. Mais on la lisi bana nzala. Ozana ona bozui, ozana ona mbongo, ke ko zwa engagement oyo, et ko sala ke entourage na yo bazanga kimia bana na yo ndaku na yo. Oko lambate, bana bakoli ate, pourquoi nazo bomba mbongo, nazo batela, li kelembo salaka, e leki na salaire na yo. Ndeko to sosola, bandeko to sosola. Tango yo zana bana, ozo prive bana. Tango zana libota, er mousousu bandeko mousousu pe bazo zanga, ozo prive bango. Me tango pe toko zwa misolo wana, oko sale na nango nini. To ye baka ko pesa. Na vi pe to zela akaka te ba pesa ka biso. Ou be biso to lo baka ka merci. Ko ye bako pesa ezali pamboli. To soso la bande konanga. To ye bako partaje. To zala basi to pe mi bali oyo. To ye bi ko yamba. To ye bi ko pesa. Moto ye nanda kona yo. E, ya ko lia ezali o propose a mwen ke moto ana boya. Me yako bomba. Yako bombo linga kyo sala semu no moni ke nonde la nina sala boe bapa ya baena o sala isusu te. Ndeye na linga kina lamba bapa ya baena ko lamba disusu te. Okomi ko zara prese bapa ya ba kende. Piske mwaye ya ko songe zate, mwaye ya ko pese zate, non. Ko partaje eza benediksyon. Ko pesa eza benediksyon. So ki tozo pesa nzamba ko pambo la biso. Ozwi yeba na ko kanisa baninga.
Ozui balobi le plus riche de son village, je sais qu'il y a na bozwe belé, mais ayeba ki na kokabate. Moto ayepe attendre la main. Ayebi ka ke soki ezaka kangai pona pesa, na loboko na kopesa te, na lokolo na kopesa te, na liso na kopesa te, donc otala batote, kopesa batote. Mais ye ayebi kozwa. Pourtant, on a bien au secours, azala qui n'a besoin de ça. Mais on a ça, il y a un monique. Quand on a pèse à l'obo, on a coupé sa tête. A tiki mokili. Bande koto sosola. Tout sosola. Leçon de vie, bande konanga. On a une petite histoire, une petite li solo. Mais yo comprendre mon andenge nini ce qui a kobaki sezali poto te yama me kana kobaki sa na ba commentaire mais o yo ngai na ibi na ko partager ya tongo ya lelo to ye ba ko pesa er nzamba pambo de biso to ye ba ko pesa to ye ba ko partager ko bomba ko bomba ko bomba suka nango e ko sala nini ozana ngo olingi ko songa moninga te oyebi ke moningo na zana ya zo kelela. Azangi atalipa ya kolia mena kopesa te. Aluka na motoki na ye. Biso nyoso to ya na poto ko luka. Etalie azama ye le te. Peut-être ndeko wana zo passe ba moment difficile. Peut-être ndeko wana azana ba problème makasi. Me yo boyi. Na kopesa te. Ifo to luka. Mutu na muta luka na ndenge na engape na zo luka. O bombi yango ebele ndeko nanga. Nyoso ekotika na namokili, tout est vanité. Yango soki tozwi toyeba ka kosepela na baninga, to lia malamu, to mela malamu, soki ya kopesa ezali opesi, soki pe ya kosala ekonomie ezali, pourquoi pas? Me na koyeba ke tango nazo bomba, soki na kutani na moto na moninga zangi, na kobimisa njo nyoso te, me ata ya mwa mukie, oye kosala ke na sunga moningo azo kelela, eza deja lipamboli. Voilà bande konanga, to komi na soka. Ya histoire na biso ma solo ya ba mama lelo to ye ba ko pesa to za loko na mozwi oyo te aboyi ko pesa loboko a préféré a koufa non ce qui va tendre biso la main to ye ba na ko pesa moninga linga songa yo ondimi ata kuto boya ka ko pesa mais tango komi na pasi ko yo ka soni te po mingi makufa na soni. Alobi non na sala kamabe. Ce qui na ndimi ba sala nga bolamu eza lokola na sopi bol non. Vie eza compliqué. To ye ba kozwa mayele, to pesa, to ye ba kopesa. Nzamba ko pambola biso. Merci to komina suka na solo ya ba maman ba ndekolanga. To kutani mbala sima. Bo evite te na ko s'abonner na chaîne na biso Belinda Benz TV. À bientôt.